Donc banda yo chacho biso toko seka soute ata basusu ba obunda soto seki et l'exka to seka biso to tinda ko pour l'extra clair bacha sima na clean na javel nga na oseka na ko tina suka non bien et la bino ndeni ti olonga mwasi okomalezi bien ezani non ba déception ne boko sa biso o ba déception leki yango na komna mama ta ba déception leki mobala ka mbali ngata ba décevoir nga 90 fois ka mobali nde mobali kaka nga mobali siko yo okomi na basi okelinga nga basi likona ngo wasuna mabele ti oke sokola omona mabele mais elobele loti olinga peka basi na mabele posala na ndeni nga na comprendre te busuka wapi pour ce côté nanga na banzaka milayi na obi misoka matrice comme ça ya pena mobali ya so yana sens bena sens ta yumu ti okota li felo pena na conscience na mo pardon expliquer non mobali après de temps na fanda kai pa bango ba fille idée la zani boye fa na planète terre to na planète Jupiter mobali ko prédoter yo afin de pa bango ya au rêve au rêve to lota dans des années pene lexike ti bosali inani na mbala le bino lambati poani ya fande pa bango yo pa bino kutana na hotel ba garçon wana kani libala bilamba botonga ndenge moko ba couleur bolata ndenge moko biko nango moi c'est pas bon mbale pa bango pardon bat non ça na ngata bino basi yo boyela biso bavi na bino place pe ko sa manzaka na ba salon de coiffure eza nini to esala ka suki boyombo mo bandi ngakuti na lembi ndaku na ngana futila na ville wana na olunga na lungu kope na ngapesa nga déjà $500,000 pona lunga place na ke panda ku place msusu na ngina zonda kupina na immeuble na kuna eza ni to tuna bino biso to utaki mbateke kuto ina ba planta milai yo mto uti ville o ina planta mikusa ya liko na ngo ekuba lisusu boni ba complexe zanga tina ba complexe zanga mtuna makubongo nde to boya oyeli biso vino poto sani to yebani te okuta na ba fimo oyebino bangote obani mama solo ya profondeur nde na famille na bino bozala ka ba gouverneur nde yo mbala pesa ko ba 50 millions liko na ngo tentire kubuka e mona peno pa la maxi clair ba mafuta kala to lembi bino bena franchement siko yo okomano ka responsable pour un iPhone 11 ande kona ngai iPhone 11 chez les parents ils ont une calculatrice ou télécommande je te jure ba responsable eza ba biso te révolta banda kala biso to ebi déjà prêt à li patant ba boti bana ba moi yo no sala contrat de bail te o mi bien responsable yo saka na responsabilité saka na responsabilité regarde moi j'ai un iPhone 11 je suis responsable ya nini otuna fufu pa na bino otuna bina fufu ofuta anda kute ofuta maite osomba makala te elote aina munoko piku responsable mais otangati oyana ba français milai awebi signification responsabilité te ekamba okama ke otuna bala iso tuna pa na dictionnaire tuna tina Google ba eso responsabilité ya nini te elika mo eso anga lofuna lobelango basi ezala bino nini yango prédot songa na yeba na tonga kala prédot ezala di solo na katikati ya famille entre famille boye bozwi lettre bopesi lettre boye ozongisa yo prédot okomo ti notre mandala la oexige so pe uniforme na prédot no ena sens o musique babafle bolata boye wana prédot aye boni ko exagérer boye mon espoir ko tulane bo mo bino ba vie na bino prédot yo ti mandala la ko pesa mbali bizu beti petu ozongi pe ya wana to yebe na dot prédot za bongo te prédot ya di solo entre famille boni ko merde batu bo ko se baninga ba dépense inutile prédot nini prédot ya di solo famille yo comme musique mandala na ba nini ba benga so nini na français nga kuna yebe ngata te to kwa ke longo ba frère na sens ya botika trafic nenga na hotelemela trafic nenga na boya boni bo prédot ya di solo famille so yeba te nazo nyo comme ba TikTok na nga muko nta osunga nga zate
Bon comme ka riche na mona kata tamo so hôtel mais la vie na ngana bino wata minoko chodi obolo baba sokola yi to suka mabe pour me tochela ngata 10 mégas azate oyo pesa ngata plante na buka maquillage tia obonga na TikTok pour comme riche azate bongo na bonga na mona ka banduki na bato basongi boko yoka to suka mabe non bien en tout cas yo osukisinga maye ngana ebe na classe on doit le pour français ba lecture en français pe bon on connaît autant à est-ce que comment on s'emmène en français ndeni yebisa ngana comment on s'emmène en français ndeni nanza même ko mona ke comment on s'emmène en complexe le rotali na est moni fille on s'emmène en français pour comme Jésus tu sais Jésus tu vois nzamba opambolo ndeni ni aya changer position pardon zonga yo tika complexe ata pasteur ton côté en français on interprète alinga la zara sambela nzambe correctement ndenge sengini nous avons remarqué comment ça mène ma fière. Jésus, tu sais, Jésus, tu vois, aux UP téléphone, le miroir à téléphone, et à mon métal bien. Non, mes fonds d'éteint sont bien. Et ça, non. Ah! Bah, fille, toujours les filles. Bah, fille, bino. Toi, tu penses que quand tu dis il ne faut pas dépendre toujours à un homme, c'est aussi l'enfant de quelqu'un, ça te fait sérieuse. Bakasakop na oui. Yo se mbali no kabila yumbo. Donc wa muswamba. Problème baninga msusu ya nini? Tukuma na niveau yo diaboliser mibali msusu bakabila basi mbongo te pona nini? Qu'une femme ne peut jamais toujours dépendre à un homme. En un sens. Yo kanti nzambe o yemoka lobeke moi si o dépendre na mtoke mbali na yini. Azoba. Il y a un petit na mokili changer Bible au moins ça ne faut pas dépendre toujours à un homme. Maman oyi ba kopa ba fille comme okasa so ba mibali lelo ba okabate et pour na bilobela na yo yo mibali ba okabate ba séparation ya libali comme kilikili pour mibali nyoso oyi ba ka que moi je peux faire luka ba science basi msunza masaba na mokili pour ba luka te ba dépendre kaka na mibali na bango yaya tika kokosa ngani nazabona koma discrète discrétion oyo tangi na école ni yo mto zala ta suki ya pamba oyo faut filmer cha na statut ba kubunda na ngo les jaloux vont maigrir atozo mélange faut cha na statut boka kada se vanate dolo ba so comme discrète ya to yeba no zuite ozuite penza ya to yeba ni ngana ebio yo so zaki kado meto kufia onga sa so na bunda na ngo eboma na ngo ozuite ya ozuite ya ko rejoindre biso ya se vanate de kimta kufi ate tikane trafic do to boya ça va mama biso yebisangelo moko soki ba fingi yo mwana nga ko répondre te rappeler kaka maman ozaki na kishase le mabelo kwa akake babwake limbanda mobali abato amoni nyoso wana te azimbongo na ya pasi ya malili ya hiver atindelo billet okepoto okomi kuna na poto okomi agent ANR okomi agent renseignement mobala loba 1 2 3 bengi mbila 1 2 3 bengi la police baloba ti okende poto ngone na kanda ozaki na poso ke kuna obongselong na mama be wani zaelo kwa mbunda basonge ba otobeta concert so na matanga koko nini après comme ofinga ba mama na senstin to na poso basa kitoko oui mais toza na poso ya ba dessin animé lo kwa yoti toza na poso basa ya poli lo kwa yoti yo ofinga ye long mabe oui na ze long mabe mais quand même nous a respect et ça passable quand même maman revoir impolitesse na yo biso tozo tula mibala poto babo bala biso po lié bisilo na ko yebisa bino ba copine ngaku d'ailleurs ki copinage kufa bo baninga mabe boza na suna publier photo ta ndeni na video ndeni o commentaka te o tsaka j'aime te e mona pena ke yo doza no tsinga maka wana ozela kaka échec na échec enyonga ngona nini mama aposo moninga stata mutu ozimu noko no fongola alo kwa po ona yebi o ebinga na moyeni o yema photo nanga o commenta ba photo nanga koloba na bateko yebinga ponga na yebioti mona ko za muninga mabeti na niveau mtali boso alo ba que je connais la fille mais ma photo nanga te o commenta te o ebenga na nini ce n'est pas ma copine attends entre vous les copines là-bas muninga so publier photo ta TikTok ndeni o commenta te ba ver chaque na yeso kayo ba Louis Vuitton na ta yeso kayo muninga mabene mi a progrès to yeba yo déjà to timbeli ba jeune ki copinage peut kufi 2021 na coin na azaki na quartier yenga na ba couper na balipapa
ozaki wape mona ke te donc nga na zui likanisa ye ko lisane balata pantalon ndoko mo chamis no likolwana mama wana po okosi moni ki miss makasi ndokite no wana okosi penza ena sens ataki na coupe oyenga yango matalongo kita ana quartier bo seke bino nyonso lokwa nga na ye ko lisane balata pantalon de bacha parfum et tout na ko mobile kitoka bongi pona yo na bongi pona yo okosi na yo okosi penza mama luka ya yo esimba te yo a miss makasi ndokite kasi kona miss makasi nganga te ena sens moniko tule okoyanga noir sikona bien si yo se retrouve à mutakana na camarade mbali na mbetu idone zala nini aya poni consiste mbali posa basi bo kinduma na ko kesela ngai article na ba camarade mbali na olobani inconscience franchement ba sela ko na famille na totalement ça c'est la trop yo mutaka na ko ke élection place msute kana ba camarade mbali na un sens te peut-être muke mama changer bébé sa réputation basi na ndenge nyonso bongo nenga na olingati pe mto chapine franchement onga mobala piaka na ko vivre na été maman mobala piaka waza na projet d'avenir ba négligeaka été po muto yeba te qu'un jour maman Denise comme ma première dame mutandima te que Félix Tshisekedi comme ma président yo ndenge ozana fo de tempo ekoso mama fo de tempo ekoso comme na âge nini omitala te likolo yango nezo konde ezo koma lokwa akanga ezo lakisa de âge na o libele yango na déjà ekoye comme lokwa chaussette na okuto miboteli te libele nyonso de ekoye so est-ce que mbala zi décision ke nga mwasi ono aboti te libele ekoya na obala ete olobani nga mbala piaka nga mbala piaka mama likolo nango na okuba tuna ota te epa bino basala nde nini no batuna te miso no sala nka bolo ko ba fara ya camion munene babengani mani ke ngani mbala mbongo tala no etano afulu ka mbala mbongo ko bongo de ba olia mikokoli ya vérifier o amutu mo mikota tati bala mo 5e bureau o moni bine bat bolula mbala mbongo le moment est venu mibali ya mbongo o bolula wana bazana basi na baba bandana bango na pasi ti bakoma lelo yo koma olula ye moloko olinga mbongo mobali apesi yo mbongo bimana mbongo ye akeko bimana mwasi na ye le 14 février siko ngani na mama mobali na ngai ya piaka wana chama toi tokutani na boîte yo loko olinga mbongo zalaka concentré na mbongo na yo na ba champagne na osomba ba dance na bino ya koningisa ka basima wana liboso mobali na ngai te mobali na ngai ya piaka kana na oyane ba dance na mnoko bujaka basima liboso mobali na ngate poto ko bebana bino bolinga mbongo bo bimana ba mbongo mibali ba ko bimana basina bango babanga na bango na pasi siko to kotala bino ndeni bosuka kaka oyana basima na wana eko chongo liboso mobali na nga boye mama kangelo nginanga na ebiso to kosuka mabe po lula mbongo nga lingi na nga mobali na nga yo fanzika wana so moni le vieux codre mana lati boy yo na mbangu pure ke koluka papa kofi ono zo mona zana tala mapango na kisasa otala banda kutala mituka yo ndo zana bateka katikata lopango popo batinda na poto okomi kuna na poto okomi oyesa biso bodio na lati oza 50,000 euros na lati oza 1,800 euros okutine na bona lati mapango na nzoto ndeko na ngai baninga bazotonga na kisasa otonga midi pokwa na lobaki te mkoka okisasa okosala crise okodi $1 mtako simba wazati mama na toteka makala na moi awawa yo na poto olata mapango na nzoto ata yo moko s'il te plaît revoir méthode wana revoir pour ça va pas non ça va pas là mobali na ngalinga na cha maquillage te mobali na linga ko cha maquillage te po cha ngo mabe aboya ko kisi solo o cha maquillage ka awa koto pa ko ba fo de tête yango linga na ete ezate ka sepela na basi ba cha maquillage te alula ba fi ba cha maquillage yondo cha ngo mabe popo be bana te yango alobana mama yenga ngana basi ba maquillage te en réalité o cha ngo de mabe pour l'exa fo de teint ba crayon matisi awa ba cils awa pour éviter des problèmes yango aloba linga ne maquillage te en réalité alinga vous comprendre maman nga na ndimi na nga na lota bilo mi pusete na lota bisete na lota sanglete pona miyebi na nga na ndimi na nga na misala lokwa nda kwetanga na tango elanga mtoya pesi garantie akoti
tant mbula ebeta moni ndako etangi na bolingo ndako ne lokwa moni ndako na eza bien oloba nini na bongusaka ndako na nga na fanda ndako wana ndenga na miyebi na nga naza na banduta na nga bamakwanza na nga siko na otika ngo libanda po ani na otika ngo libanda po anini oh yo misala lokwa bandako za kota kintsuka wana ba fissure nzoto mobimba mais olinga ba bisse ba cinglé olongo na malwe kapeti ce ville na senstin ndako ba fissure mutakota ate po de mta omona ndako set ba fissure bo eyo suka kana kweya ngasko ndako tanga na tangwa elanga omoni mto omoni ndenge nga na zabo les sangs des oignons ezo couler na makila na ngai les sangs des oignons makila ya mwana na pate o ya rouge wana ezo couler na makila na ngai o elakisi que naza africaine likolo nango naza congolaise donc makamba français na yebi yango te na koloba combien de fois que na yebi français ti tiko stressé ngako ozo exiger nga français so yoka lingala ti zo ba vidéo o même pas mta yebi lingala à traduire à interpréter léo à yebisa na français tiko stressé ngai ndozo exiger nga français o pekisa nga lingala ya loko ngo kabolanga na fufu lingala ene lengmo na fufu ko stressé nga te pardon s'il te plaît